www.bongodialogue.com. Azala kinde amuto tangi siko kombo ifona iye ba ipo azaki kolego abande ko beta na orchestre oyangai metoyo kaka yo pesaka jube piano chamo kwa yemba pele pele yalo pele me bobeba na kana ipona ni te ngala beba na per na ngate eh wala papa na to hebi ke muto ngo pele ta kapeka lokolo yemba ndo lengi ka lokolo ko tangi na kombo to songa ndo tanga olela na olela te na yebi te na oya bete pa bokula kama bele lisi ya ba image na mboka o na zalaka kaka ngamoko Fidèle internaute, bienvenue dans cette émission Africa Culture. C'est www.com Congo Dialogue chez Maman Francine Gémé, moi ça Pembe. Encore de plus, je dis un grand merci à Patrick Piana depuis Belgique, Didier Ketiani depuis Allemagne, Patrick Bezon depuis France. Je dis encore un grand merci à Maman Francine Gémé. Lelo journée, lelo tous ans invité mon Congo Liboye, ben ma belle Lisa Luandanga na ebi ke ma belle Lisa Koufa déjà na Congo, mais na se retrouver na moni sou ma belle Lisa na kati ya Angola boyo kayé ndinga kolobela bino li susu. Bonne nuit. Bonne nuit madame. Bonne nuit. Kitoko manga semaine lengi. Papa lelo na Congo dialogue balingi baye bayo zanani na moni yo la ti balkola bangango zanganga o bio zana. Vous attenez ya culture ya art, les attenez africains. So ipena donc yo lingo lata bilamba bilamba nde yangoyo bilambo ezo pesa mbongo ezo pesa valeur ezo valoriser artiste donc bilambo yo bokula katikela ngande bilambo yo bokula ngona na tikela bilambo kumu ya mboka ti mokolo mbonda ya monda ntie mabele lis son âme repose en paix mon papa lem se yo banda ko beta déjà pas mabele lis depuis Congo ba image ezé belé ikabola bitumba itokia ndoki gentil hotel balboma na tout Romain a peiné longueur. Tu as rappelé l'avocat? Ngana yemba mingite, ngana yemba mingite, ngana kangara toujours côté à chorégraphie maman. Donc yemba ko sala orchestre na ko sala on disco. Awa na tango la tango bokula kake. Kuna elega maramba bonnyoma. Tango bokula ka kufi nde yo ko remplacer ana katia loane. Voilà, tango ravi a kufi album masuka o ya tikali biso nango ezake kabola bitumba. Tango kufi te tikali ko sala album wana tango to sala album wana isili to sala ba clip nango isili ale. Na yesi koko pesa bango bilengi na mboka o po bayo karambo na menon vie akota mboka o te ngande kaka nazo pesa valeur na art ne kolo ya biso pe na monde entier ke ba comprendre ke mabele li si akufa me ba evre na ye ezo jouer toujours rôle. OK lolem na ina kota vraiment na sujet li kambo na yo metoyo kaka yo pesa ka jube piano chamo kwa yemba pele pele yalo pele me bobeba na kana ipona ni te ngala beba na per na ngate eh wana papa na ngaucho ya a dernièrement en alvalade za somo wana papa eh bayo beba na kana te to beba eh yo somo na mona beba na papa eh pe mbongo na nina nino pesa oyembe la kayo wane za laika valeur ya artiste na la sa force na ngapo biso to uti na bete pa jolino na bete pa boketu na ye AC Milan na ye BCBG donc il y a na ya BCBG na ya yango pe na ya evre donc l'opel na danse na cri yango ne mute kotsanga tout sanga na papa chéri na vandi pona wenge pe na sali sur trois albums na wenge na sali trois albums kipe ya yo quel est ton problème na son sérieux donc ya ba clip pe na donc romono na so jeno romono li susu OK elle est makobo Wambo Vedi petit noyo strata kalata zo babi les grands journalistes et journalistes à mannequin jeunesse aboya na problème à batu strata vraiment balobi strata lunda yende makamba zo pesa makamba makamba pesa melabino bana wambo eh bozela vraiment journaliste na bino yo na les grands caméramen Christian Libandi na bino kaye penda Christian Libandi za na Libandi mo ebele eh yele yo penele yo yamba bango na maboko ofuma amega de newade petit na yo bende ya kati Marlene Odia bientôt ko yanga na ko yaka na moya basi kwa moi o epesa makambo ye moko lumière ya wambo chako de niwade eh zu wate kanda te nda opesa makambo na zongi vraiment na na kati Angola fo critique na bino oyo ba banje mbo beta bwa combien de personnes na nga moko o tiko lo babo kosa na nga moko oza yo moko te nga moko oza yo moko te na banani oyo yebi o na rotan Oh, et monsieur, vous êtes très très à l'aise. Maintenant, il y a un bar de Yamoutou. Moro, Tom, si pas Yambara, tu es bien que Mouton, ou bien la trappe à l'eau, la Yambando, l'ingéga, le quoi, le quoi, t'en as comme tu sens un autre temps à l'élève. Non, les latins, il y a bien été. Na oya bete pa bokula kama bele lisi ya ba image na mboka o na zalaka kaka ngamoko siko mbela ngana onse ma bele lisi mo na milele o na milele ai ma bele lisi o ai mbole balelo Mokolo na kokufa bolongola ngase moto e bongo botia monima
atane liboso ya lopango tango betranje bakoya ebatuna kakombo nanga yo mabele elisi bokula kankumu ya mboka wana pona kosepesa tujo masalanga amega de newade wana bazaba masalanga yi chaque de newade wana pena libota nanga bato tango na dogi famille jo state nakata wambo donc kitoko strata yo bi ganeto so la amarambo ango dogi Christian Libandi toujours bilili. Ouais, pendant la bille, les grands caméramens, on avait raqué Christian Tibang, les grands caméramens, caméramens, on a Simi Makambo à Luanda. Tomoni Joël Ido de Babi Place Penda, Odia Marlène, Azora, moi, mon pépé. Balobi Moutou, Azora, Opesa Marlène, Nicolo, moi, Bilenge, Makambo, Lissou, les grands journalistes, Opesa Masolo, Strata Lunda. Il y a vraiment son attiqué, Libangate, Seke, Nobela, Balobi Penda, Patrick Piana, Amega de Newa de DJ Karachi, Kakien, depuis Canada, Die Mouzitu, Babi Pesa Makambo, Pesa Mela, Joël Ido de. Balobi Tom Sionde Mopandi Sangwa solo pe ya malunga petit noyo penda odia toza penda pembe na ye opesa nga réponse à culture na binote ana Luanda bozami bozami balé ou bien misatu yo boza yo mo nazanga mo na oyo se kombele fo yo le ko to évoluer po nazanga moko évoluer nga sko na bimisa bo abi yo moko te bo ami balé boza yo na mbonda po yo pa utai pa mbonda mbonda ona ni nga na uti pa nga na oyo ka ozo ka structure na nga ite Kishasa ma belle et lisse. Mais tango yara alo le mo uta obetra na mbonda. Oh, mbonda nani ngo yo zotanga mbonde zaka moko. Yo ngo yebisanga na betande sina nani. Kolo mbonda kaka ye. Kolo mbonda yo betana fonde fonde. Oh, azala kinde a muto tange siko kombo ifona ye ba epo zaki kolego abande ko betana orchestre o yangai. Kan tema mabendenge zalaka. Lo pele ba vitesse ba feeling a yepe akenda siko akenda ko former na yebite soki matembele soki ndunda po kote na biso koto VIP talaka mbonda na BCBG BCBG mbonda uzo mona te kozana artiste moko boye azana ba valeur mutu musu soko luko tune obeta wapi ayo yebise sika abeta te mutu musu olobane osalani naza le seul artiste oyo abinisa monde lo pele et bina mamonda tie papa chéri et bakisa ba implice na we naza fier yo mona te kozana artiste ozo luka nini. Ozo ka place ngana uta ozo ka parcours na ngai. Ozo ka parcours na yo na Angola awa. Tango yaki. Ozo ki pa na ye. Tango ngana ye na Angola ambala moko mbonda. Po ngande mbonda na mboko mbonde beta mate mutaya na mbonda. Nga pe tango mo prep on met place devant di. Place makolo na ngene ata. Tango na kota ka bo tout le monde. Eh mwana mabele li siye yo. Donc image. Ngana za artiste oyo azana ba evre nga oluka ba image na ebiso te pa mabele lisi ndoki janti itokia e kabula bitumba na ba evre na yo moko oneze ya mambo a Kongo ba bese bese so to koti pe pa na moko to wana mona minute bilete na kati Angola yo ba evre nous ami oyo salo bimisa album ozana studio bien de jeu bimisa mo single no ebeta quelque part te nga da single na nga pe ebeta quelque part ezali Li bande yaki na pale, ah se ba bache longa na si, ah pote wana barse na songa mbele, se ba bache longa na si koro yo kango. Le sel orkese o na zo voyage na ba mizise na oke na ba ono zo nga la ba ono zaka nga. Orkese yo zana ba dokima komple. Mouto zo solo la na so ba ndo tuneta karte elektora la pa mbaza na ngote. Lope la za kare, nga na responsable, donc ton zo solo la na... Mwen pa fute la studio. Mwen fute, Moutou a filmé biso ya palen nga a ganga moutou a filmé biso Christian Libandi le grand cameraman aye pala bi mon frère vana yo nga na pala eh to le ba mamanda to le ba mamba venir na luka na sa ba mamba minene na voyager déjà na bango to uti juste luka pa yuto yinda mabeto beti na imperio na sie kwa to taka luka pa na po voyager oza na Luanda oza leader ozo ki na ba misé Libanda ozo zonga na bango donc eza blague ite nga na za akon Je suis un producteur de 007, je suis un producteur de 007, je suis un producteur de 007. Je suis un producteur de 4 minutes. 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 Je suis un producteur de 4 baninga msupe wa mibeta katolo na Angola bango pe bazaba kingani c'est bien to moni ba evre na yo na mona de place ozo beta na mini choses ozo produire mtu azo produire yo
na ba musique na yo azobi azate producteur na place yo zo ki na place to sala ngano relax Francis Bokongo Mbisi ve na peso ba mbote la musique bisiko zali casa verte toujours makambo to uti ko inaugurer ngo au moins producteur na nga ye wana mutapela ngano instrument na mboko ezala ka ve wana mutakipa orchestre na nga ka ve na ve wana na zoba musicien na kana 15 musiciens c'est bazwa document na simo yanga mais na kuti bango na mboka oyo batter na nga kali azo document na sima na ngai basiste na nga chef d'orchestre Gilles susu kontanga bom comme ça les que belle comme comme vraiment na souka ya émission na biso déjà on peut ça numéro contact na yo ba remerciement na bato balinga kayo soki na minute oza na studio bozo répéter wapi yo ko pesa bango o annoncer bango place o répéter ka numéro contact na yo bisika ni ba ki ko zo lopele bon numéro contact na ngai za d'abord 00244 900 23 90 43 68 00 200 24 200 44 900 23 90 43 68 wana se bobeng boza direct bureau de siko na d'abord on a besoin de conseils ba conseils ça rana nous bien au petit na bino mwana na bino leki na bino bisika na zo répéter nga répéter juste côté Mathieu. Donc ça, on pousse un niveau, ça, au moins, on a qu'à te répéter chaque lundi, chaque jeudi et chaque dimanche. Concert que tu colobates. Donc après, on a bêta à bêta ka. Maintenant, on a bon, on a zo pesa bon, on a bon à Wambwade, à Mega de Noade, Masalanga ya Palais, Joe State, Kitoro Mingi, venant à Tonton Lumbi toujours Makambo. Voilà, venant à Tonton Lumbi toujours Makambo. Andengezalara, venant à Igo, les grands producteurs, aux hommes et mangali banda, à zo zo ngalanga. C'est qui dit Finjoni, président des Zika Bouscope. Okay, merci. Et si l'ité, il y a des gens qui sont les sous ndaku na yo na mambo oyo lobi to mona ba evre na oyo tangi lobo futi la ndaku bien oza bien ma vraiment na royé sous na cameraman na nga Christa Chibangu na lobi ko to maramba ndaku te yonde muto lobi na nga ke parce na lobi sko na posa na mona ba evre ngo ponga na yo na yo ko to ko ta sous na muto ka to ke ti palin au lier au meli après au matino palin c'est que je solo la na yo et ndenge na nga Christa Libanda ye bitsa ya ya palin muto azo filmer biso aya palin a comprendre artiste donc écoutez maintenant on a des annonces dans le projet mais la bise à manger mon moko fidèle téléspectateur c'est la fin de notre émission sur www.com Congo Dialogue numéro contact nous avons Marlène Odia piste 244 933 59 63 06 on a pena sur Bengo Kozo Ngamoko pena Marlène Odia je dis encore un grand merci à Patrick Ndombe Total Pétrolier l'équipe Big Boss non bien les Big Boss on a pena Boss il pena autant moi Mikolo on a Camaro, jaune Camaro, vraiment jaune. Ameda de Newa de Babi Pena, Ameda de Newa de depuis Wambo, Babi Lumière à Wambo, Chako, Babi Chako Pena, Bambo Tenor Bisiko, Zwami Penja, Nabo Sanité, Divin Vision, Bisiko Zapenda, Yoan, Balobi, Martin, Boabo, na France, na Tiki Venda, ta musicien, Abino, Ayembe, Labino, Bo Yo, Kaye, Lissou. Oui, andoki nanganga bakuta ni lelo iye. Congodialogue.com.